President Donald Trump akomi sika mpenza mokonzi mpo na mbala ya mibale, mokonzi ya mbala 47 ya ekolo Amerika. Avandisami na bokonzi na milulu mya bolapi ndai, milulu misalami kati na Capitol to mpe ndako ya Congrès ya ekolo Amerika awa na Washington DC. Milulu yango misalami na bokeseni ya mbala inso eleka mpo malili, mopepe ya malili makasi ezali kobeta awa na ngambo ya est ya ekolo Amerika. Na bomesano ezalaka na bato ebele, ba bituluku na bato ba million bazalaka na milulu yango, kasi ya mbala eye mpo na malili bato bazali te mpo na kopekisa te likama liya, kasi bato balandaki yango na ngambo esusu na milulu basangani na stade to mpe na Capital One Arena epai balandi yango na milulu yango. Bakonzi bakala na bato basusu ya bansomi bazalaki na kati, lokola président ya kala Barack Obama. Joe Biden oyo mpe awuti kobima na bokonzi azalaki na milulu yango. Kasi yambo te Donald Trump alapa ndai, vice président na ye JD Vance ye mpe lokola alapaki ndai mpo na abanda mosala na ye bo vice président. Vice président oyo abimi mpe na bokonzi, Kamala Harris, azalaki mpe na milulu miango. Kasi milulu yango ezalaka na makambo ebele. Na ntongo ebandaka na bokutani na masolo na bakonzi babale, mpe na nsima na yango bamelaka ti mpe bakendaka na losambo. Esalami mpe bongo mbala eye. Na nsima na yango Donald Trump asalaki lisikulu, alapi ndai, kasi alobi na lisikulu na ye akosala makasi mpona kobunda ete ekolo Amerika ezonga lisusu na bonene bwa yango, mingimingi na maye matali nkita mpe na makambo mosusu etali na bizaleli bya bato. Alobi mbala eye lokola akomi na bokonzi, esengeli mokili eyeba mpe bana Amerika bayeba ete na ekolo Amerika ezalaka kaka na bato ya lolenge mibale, mobali na mwasi, ya katikati ezalaka te. Alobi mpe bokeseni ya bayindo na mindele esengeli ezala te. Bozangi sembo, akosala nyonso ye bakozonga na alima. Yango nde ezalaki boko na maloba maike na maloba mokonzi Donald Trump alobi na lisikulu asalaki nsima na kolapa ndai. Na momesano, mokonzi ya ekolo oyo awuti kovandisama na bokonzi atambolaka elongo na molongani na ye mpo na kokende na Maison Blanche to mpe ndako ya pembe, ndako ya mosala. Kasi mbala ye, lokola bozali komona malili mazali makasi, botamboli wana bosalami te mpo na kopekisa te likama eya. Ezalaki bongo Edi Sango uta Washington DC na lolaka la Amerika, VOA Lingala, awa na Amerika. Matondo na bino banso bolandaka biso. Ezalaki Edi Sango, matondo mingi.